DG Basosila na DG Ponyo oyo basalaka ke otanga gratuit. Bon, mpona sikoyo gouvernement récompense na bango ezalaka nini mpona yo? Ezalaka te na bato to baza baka wana ya handicap. Donc gouvernement ata 10 francs apesanga te. Donc papa kanda abunda na baeffort, ateka lopango na ye mpona kezwa traitement, bade kosimba te si ya libanda. Donc bango balingi nazala pa envie na le gouvernement, mais tobundaka, esimbaki te. Tala lelo toza balocataire oyo batekaka mpoka basobi molimo na ngai. Mayo oyo nazolata eza mayo ya mboka, eza ya ngai. Papa Faci, esika azali, soki akoreconnaitre ngai, asunga biso. Ata soki bazongisa papa biso lelo lopango, nazala satisfait, mpo lelo tobimi, tokoma balocataire likolo na ngai. Me ngai nakendaka, nazwi accident, papa bamoni okotika ngai nakufa te, mpo gouvernement abimisa ni 10 franc nde papa préféra koteka lopango na ye mpo nake kozwa soin libanda. Mais concert eme nde komata, esengai ka bakata, bakata lokumu nde tike balocataire mpona ngai. Et puis yango oyo namoni na nkombo yango oyo, nkombo donc ah, nazobundela mpena mboka boye. Ye yo bamédaille mpe ezali yango oyo tomoni. Wawe oyo à peine touti kozwa yango, tozango na Ghana. Oyo ya Ghana? Ghana. Ghana. Donc kala te topréparé na Ghana nde tozalaki toza place. Donc préparation eza na Tokyo, soki na Tokyo. Tokyo na Japon? Na Japon. Mais bobetela yango somo mpe na batokyo wana déjà? Oui, toza na Japon na 2021 na Paster Mbote, esika azali, ya biso yango oyo, baoyo ya biso batikaka biso te. Benga bandeko nyonso partout bazali dans le monde, nord, sud, est, ouest, baya bas'abonner na chaîne na biso Kin Makambo TV. Bokozala déçus te. Nanu kodia na Paris ya yo yango wana. Babi mama na biso Esther Botambia, famille Botambia, famille Mabota, batelema wana, bamama oyo batikaka bana bango te. Police de la presse eza wana mpo ekanga bajournaliste oyo bazoloba mabe, bazofinga bato, baoyo baza baparti pris. Yaya, asala mosala na yo bien. Yaya, koluka mosala kaka te mpo na poto, koluka mosala kaka te mpo na mbongo moko boye. Vérité ya moninga mosusu, musicien to artiste moko songolo to mécanicien moko boye to maçon moko boye, obokoloba ngo mpo ndako nini atongaki malamu. Nde tomona ngelingeli artiste azotonga, azosala misala ebele, aza na art, aza na nini, mpo nini toloba bolamu na ye? Ya bino yango wana. Tobosani mpe te Faila Pasira, balobi mwana mwasi oyo azoyemba kitoko, azosala carrière na ye kitoko wana. Bokomona ala kala te, le 25 azobimisa album na ye. Faila Pasira, mwana mwasi moko kitoko, ayembaka mpe bien. Tobosani mpe te Cindy Love. Donc Sandy Love, cela veut dire mwana ya mama na biso, question même réponse ape mama na biso Pongo Love. Sandy Love ye mpe azo déjà kodévelopper kitoko, bamisiki ezobeta bien partout na baparis, na Londres toyokaki mpe wana déjà ebeti bien. Et puis impact mo osalami asu na Le Caire, na capitale ya Égypte, tomoni déjà makambo oyo Sandy Love asalaki, vraiment ezalaki bien. Et puis merci aussi na Félix Wazekwa na makambo osalaki na concert na yo ya Malawi, on a vraiment beaucoup aimé. Tomonaki papa lelo oyo obimisi mpe bato bamission na libanda bangi tu baloba eloba ebele. Donc stratégie ya mokolo, bamikolo elumbaka solo, mais ezalaka toujours bongo. Babi Babu Kabaso international, image ya Nzambe. Babi Babu, oza wana liso ya Nzambe. Babu Kabaso ye na filmaka biso, vraiment pesaka bote na biso moyindo ya ngolo. Babi mino pembe lokwa oyo ebotamaka na Ivoire, vraiment tokobosana yango te. Vraiment, on est toujours là. Babi Chris Color, babi assistant na ye aza mpe mopanzi wana, mobali ya mwindu, moyinda ngolo. Donc Taylor Vandam, assistant ya image eza wana te. Tobosani te Fondation Love Mboka na Canada, bato basangisaka makambo oza wana oyo bosalaka na baorphelin, balesa pas trepas, bato ya ndenge na ndenge. Mokolo bafeti yango, vraiment soki boraisonne bana wana baza na baparent, baoyo baza na bafase, bana bazobotama ya mabe ya ba ss, ekozala bien. Nzambe ya kopambola bino. Tobosani te famille Omanga, famille Londitisa, boza wana, toza ebele. Chaîne na biso, tous on est toujours là na Kin Makambo TV. Bokozala déçus te. Lelo toyambeli bino artiste ya monene oyo babengaka ye soki azobeta bale na ye, athlétisme moko ya monene. Donc bocomprendre na ye équipe nationale, ye moko aza wana. Selon journalisme akose présenter, tokoloba déjà boye te mpo sukali na ye kosila. Oyo toye a bozomona médaille etondi boye ebele. Moto asala mosala mingi na Congo oyo babiki, azobundela toujours drapeau na biso yango na nyonso na biso. Toza wana, ezalaka na vibration nde babaka sukali ekoma mungwa te. Opesi mbwa, mbwa azwi mbwa boya to. Et puis selon les souberi, mbwa koma otia kale, donc bande kotia kale te, mire ekwela ye, elukaka vraiment makambo. Balobi honorable Nanu Nzao, babi na Bandal wana, Nanu Nzao numéro 33 yango yango wana. So tobi tobosani, ekozala mabe. Bichi bichiri, tokutana wana, staff wana, système ya tapis rouge, système ya château rouge, topesa mpe makambo titi mafuta d3 yayo yango wana. Chaîne na bino ezala toujours là. Babi image na biso ozala wana, babu image kanga bango wana, assistant na yo vraiment de Chris Color, ekozala bien. Chico Ferre, tos'abonner toujours là. Na Paris, obengi bango tu basangani bato tu ya ekiri ya Chico Ferre, Ilu Ilunga, bino tu bozala wana ba prêtre na nga. Moto nyonso aza na besoin ya libanga na ye, dédicace, marketing, fête, mariage, publicité, benga biso na numéro eza wana, eza bien affiché wana. Tokoya, tokosalela ba makambo, ba polo, ba t-shirt, oh, ba pancarte minene toza nango besoin, ba événement, ba ballet, ba danse, toza nango, toza organiser, tokotindela bino yango. Patrick Kiti, Patrick Duti, babi tobosani yo te yango wana. Henri Mwana Kumeso, famille Kumeso, ekiri Kumeso ya bino yango wana kati ya Paris, balobi Rita mingi mingi mingi, tosala na bolamu ya bato mpe oyo soki moto asali lelo bolamu ata na eloko ya moke, ndima ye, kobosana te, mpo nous tous mourons, tosala nde bokonzi kaka ya Nzambe, tokomisaka ye. Babi tosabone toujours là na Kin Makambo, makambo te molere papa biso molere te, mais makambo plaisir, Makambo TV. Bokozala décide na simple serviteur na bino touché alinga ye yo nazala wana, asala mosala na bino, asepelisaka bino vraiment, bokozala décide vraiment. Bolanda chaîne na biso toujours la police de la presse, tobosani bino te. Babi bato bana idéologie afi na biso zac la micro etelemi, bato bana respect, éducation, bamemi journalisme na ndenge ya masola, koya na loyenge te, impolitesse te. Totanga mpe te, toleka na baifasike wana, toleka na bajournalisme mpe toleka na ba ONG na esika bazobelela, bazokoloba bato kotanga motuka ofele, toke tokomi mpe okumba, toyebi mpe auto école ezalaka bongo. Bamiso miso tolanda yango na ba ONG mpe tozwi mpe bamayele yango ndenge ezalaka. Mama Linga koto azali mama yanga botanga ye vraiment, nasepeli na art, apesa biso mpe art ya kobotama. Lelo tokomi na journalisme, ndenge tozotake, tozo avancer. Babi tosabone toujours là na Kin Makambo TV, tokozala décide. Merci bien vraiment, toza na yo vraiment international na babiloko nyonso osala, tosepela. Merci bien. Nde nayebisaka bino kaka tosabone toujours là na Kin Makambo TV, bokozala décide. Système ka ya reconnaissance vie na biso Musa Lukombo, babi na coin ya Elengesa, atumbatumba service terre, oza na bafeti na yo na Kipwanza wana, coin ya Kipwanza na Prince Elengesa. Vie na biso Musa, babi ya kotelema te, ya kolenga te, pulupili ekoka mayonnaise, batie bapule mayo. Vie na biso Musa, en tout cas Elengesa eza place obunga te. Numero ezali, obengi bokozwa ye, eza nango place obunga te. Aza na osala mosala na ye kitoko. Pourquoi pas tofélicité bato baosala mosala kitoko? Mama Ester Botambia, na bosalaka yo te, famille mabota ya bino yango wana na kati ya Paris, nde kaka ezalaka. Babi vie na nga Musa Lukombo, atumbatumba, akatakata na Elengesa na kwe ya Kipwanza. Félicitation na mosala na yo, bazosepela na yo. Biloko ya kolia esengaka moto sango kitoko, ndenge kaka bato basepelaka. Tosabone toujours na Kin Makambo TV, bokozala déçu te. Tozala toujours wana, tozodéveloppe. Tokota lisolo moko boye epesi mwa mpasi. Natali bafoto ya gene na biso babu image aza wana, miso ya Nzambe akobwaka yango. Mwasi oza deja mwasi kitoko, makolo nyonso telemi te. Ba avant tokóma na sport, parce que toyi na sport wana, toza na fauteuil, eza sport déjà ya handicap oyo bazodécourage, bazodécourage bino bofundela mboka, ezosala bien. Mais à part wana, ozalaki makolo ya kotika, ezalaka ndenge nini? Okomaka ndenge nini okóma ti lelo na sport na kao? Merci, touché mpona maloba. Nazalaki na de makolo na ngai comme d'habitude. Oyoka, journée moko nazalaki étudiante na ISTM na campus enaku. Nakomi kuna, baseraka nyama, oyoka, baseraka nyama nde ekomelanga lelo na perdre ngai, nde nakoma lelo na situation. Wana eza mwa riki emoni epesi mpasi. Tozokoka bandeko, tozotala, tosabone toujours na chaîne na biso, tozala déçu te. Notre nde tokobenga ye quoi, international, tobenga international na mboka. Mais bongo déjà ka wana moni tolobaka bino a eza émission na bino, titre yango boyebi mpe eza déjà Vérité de cœur. Tolobaka bavérité, donc nga mona ye makambo nde ezalaka, mais ye alobaka nango maza motu asekaka na ye, mais ozo comprendre ezalaki bien na makolo na ye. Ok, étudiant kanyama, toyebi te, basoda bayaki, babeti basasi, bakoti. Donc babiloko mosusu mpe toyebaka valeur ya baétudiant ezalaka ndeni basoda bakoti place wana. Osalaka étudiant ya biso moko boye, ntango abimisi corps, comme d'habitude ezalaka kaka, boyebi ke soki moto akufi, baétudiant nyonso mwa bazwi corps, batambwisa. Ntango bazotambwisaka, famille soki omonaki ndenge nini, tomona mpe monaka bajeep eselaka nyama ndenge ya doya. Donc jeep ekotanga, masasi ebetama lokola eloko ya koloba na ndenge na perdaka lokolo nanga, tobla masasi wana, nde yo nakoma na situation. Merci, courage. Tozolanda émission, nayebi ke bato oyo ya mawa, bato ya pasi déjà, nayebi ke bozokoka te, mais bozocomprendre, parce que la capitale c'est envie. Ntango tozovivre, merci na Nzambe na biso. Tala baavantage oyo mpe ya ndeko na biso azaka avi na ye, toza na ye. Mais eloko oyo tozosengaka baétudiant na bapolisi Bapolicier peut-être na basoda ya mboka, towelela nini? Lobi étudiant mpe lobi akokóma motu moko songolo, akomi mpe mokonzi, akomodirige mpe basoda, akomi mpe mokonzi mpe capitaine mpe ou bien akomi mpe colonel. Pourquoi towelelaka na baétudiant? Torange biloko oyo oyembala moko ba bamasasi banini, mais wana ezalaki na gouvernement coulé oyo elekaki, mais eza acte moko boye esalama bien te. En tout cas, tosepeli nango te na eloko, mais tozoleka kaka. Mama na biso, ntango esalami na ka wana, tomoni lelo oyo ozalaki bien na makolo na yo, oza tutu bien, basi nyonso, oza mwasi kitoko. Nazomona da ingénieur Dado abwaki biso foto wana ntango atelemaki bien wana, ozomona alati mini-jupe na makolo nini nyonso bien, mwasi kitoko wana wana paki na mai wana. Bozomona bandeko, bozokongo, bolanda biso, bobenga biso na nimero oyo aopesa nimero na ye lelo oyo. Tellement que elle était toujours forte, avandi te, akei kobetela mboka, abundeli mboka avec son handicap, akei kobundela mboka, azobenda, azotombolaka drapeau ya Congo. Bato botala aka ya makambo, botala aka ya makambo oyo. Gouvernement na biso, totala aka ya makambo oyo. Et puis gouvernement na ka na ye, bazali baétudiant oyo baotangela mboka ke mpo droit na bango badéclare yango. Ntango ndeko na bango akufi, gouvernement, gouvernement pourri ekendeki boye. Ese récompense nini oyo batala bareconnaître na ka oyo esala bango baye babeta baétudiant masasi boye? Baétudiant bamisu bakufa, misu makolo ekete mpona bamasasi bobeta. Biso ezalaka moko koleka nango, mais bobeta ba 4 5 lokola guerre. Biso ozala toza bajournaliste, tozala parti peut nde bayobaki police de la presse. Otokaka police de la presse, ozala nani? Ozala journaliste ya kala, ozala ancien, ozala vie na biso na mosala oyo. Makambo oyo eyepesa mpasi, eyepesa mpasi soki biso tolobeli yango te. Eloko mosusu tobosanaka, biso bajournaliste toza lokola badéputé. Oso tomoni likambo, tosomeli yango te, tolobi yango. Tosenga badéputé na biso ya sikoyo oyo tozotia na baoyo bazalaki, bango nyonso baolingaka basonga na pouvoir, toboyi te, mais so osali mosala malamu, bakotika yo. Mais okolobela biso nini na parlement? Totala makambo oyo bien. Bato baza na dépend France, batala makambo. Bato baza na sport, batala makambo. Oui, tozoya baquestion eza ebele. Merci vraiment, international olinga na bengango déjà international. Oyo osalaka eza fierté ya mboka. Bato mosusu bakocomprendre te abetaka nini, sport nini. Akoexpliquer bino ngo ye moko ti akomaki na sport oyo. Ye aza na fauteuil oyo etali sport basket, oyo etali ya bahandicap. Ozo comprendre, ya fauteuil oyo toza na kati ya FECOBAF, ya fédération na bango, Fédération congolaise ya FECOBAF. Ozo comprendre, toza na multipartisme. Quand on dit la multipartisme, cela veut dire que baparti ebele na sport. Oyo lelo eza papa na biso, tozomona Kabulo, mona Kabulo aza wana ministre ya sport, donc aza na charge moko, fo ayeba baka na baka mpo kosala likambo mosusu ya malamu. Bato mosusu bakase elo mwa malamu to mbongo mo basunga bato ekomi te, surtout bato bakolobela yango komona na ekele mabe. Nous avançons. Mama, to tokomi yaka wana, epesi mpasi. Récompense mo ezalaki te. Basoda babetika masasi, bapati bato, babomi bato, bakenda bato. Ata dix francs kaka batikala kopesa biso. Charge papa azwa famille, donc abino monte ti eki balibanda. Nazalaki ya donc traitement nyonso, donc biso moko nde tobunda, bateka lopango na ye po traitement. Donc ata 10 francs tomonango te, soutien tomonango te. Mais l'heure nazongaki, naye kozonga pour système nde wana, aza reconnaissant, batikala kofuta frais académique. Ntango epe gratuité la, nazongi na système wana mpenza. DG basusila DG oyo, donc bos batiaka bafutaka frais te. Nazongaka ntango epe gratuité, balobi ke tozonga eloko, mais eyaka otanga nde naye kosisa, aza technicien de la Merci vraiment. Loyo oyo tomoni obi DG na biso nani? Basosila. Basusila na Apollo na Ponio. Merci papa, bolamu ekolaka te. Tala lelo oyo bato reconnaître te, mais na si na reconnaissance batali kuna na système kuna te. Non, oyo aza mwana biso, étudiante na biso, tokotika mpasi oyo te. Tondimi atango fele asala makambo efele. Lelo oyo abimi, aprésente, asilisi na valeur na ye ya nani na ISTM. DG Basosila na DG Ponio oyo basalaka ke otanga gratuit. Bon, mpona siko gouvernement, récompense na bango ezalaka nini mpona yo? Ezala te na bato to baza baka wana ya handicap. Donc gouvernement ata 10 francs apesanga te. Donc papa kanda abunda na baeffort, ateka lopango na ye mpona kezwa traitement, bade kosimba te si ya libanda. Donc bango balingi nazala mpe dans le gouvernement, mais tobundaka, esimbaki te. Tala lelo toza balocataire po batekaka mpoka basoki molimo na ngai. Mayo oyo nazolata eza mayo ya mboka, eza ya ngai. Papa Fatshi, esika azali, soki akoreconnaître ngai, asunga biso. Ata soki bazongisa papa biso lelo lopango, nazala satisfait. Po lelo tobimi toza tokoma locataire likolo na ngai. Mais ngai nakendaka nazwi accident. Papa bamoni okotika ngai nakufa te po gouvernement abimisa ni 10 francs nde papa préférera koteka lopango na ye mpo kaka nake kozwa soin libanda mais concert tellement nde komata esengaki ka bakata bakata lokolo nde tika ba locataire mpo na ngai. Merci bien. Omoni eza mpasi mingi. Merci papa na biso Fati Beton. Otikaka vraiment sport te. Lelo na eloko oyo soki oreconnaître osala bien na bandeko mosusu eza kaka papa topesaki charge te. Toza wana, toza na ministre na biso ya sport, toza na bato oyo basungaka baathlète na biso, basungaka sport na biso. Talaka oyo ekwelaka international ndeko na biso na se. Talaka, talaka bandeko na ngai, azalaki mwasi atelemi, azalaki mwasi te, aza mwasi, mwasi kitoko, bozomona ye atelemi mobimba yaya. Topesaka lokumu mingi na Nzambe yaya. Nzoto oyo eza mabele ya pamba, ndeko nanga mwasi, ndeko mobali, botala lelo oyo bapeta lupango na bango mpona ka na ye. Lelo papa mpe aza na bandeko na ye, aza na bana misusu babitaka balingi mwana makasi, mais talaka ya mwana hémorragie ezomata makila. Lelo oyo engai epesa mpasi moko, oyo Seigneur, engai epesa mpasi moko. Lelo eza ndenge mosusu, mais papa tali na bolingo mwana nga mwana yaya. Toza papa moboti, bamama moboti yaya, bato basungaka bato baza, bato bazala na mawa na bato baza wapi? Tala lelo pasi, lelo baza na lupango lelo, mais tozotuna ye, esalinga mpasi, eza problème te. Atelemaki bien, bozomona foto wana, moto atelemi bien, makolo bien, akuta obeta maseki wana, guerre kosala nini, ekopasi eza te, mais place ane ekotanga zali bien. Basungi ye lelo aya kobima, omoniki lelo akomi makasi na batechnicien, bato baotala makila lelo ya mboka, aotala makila eza salite otoni na mosala oyo asalaki kuna na Eastern. Mais avandi te papa, tellement eloko eza sur te. Bandeko na nga, okomprendre makambo ezoya na bavi. Nayebisaki bino mais mission na ngai tuta bacommentaire balelaka. Nayebisaki bino mosala oyo na simple serviteur na bino, nakotambola naluka makambo ebombama. Yo nayebisa bino vérité like momema ya miso ozobimisa nga mpasi. Mais lelo oyo moto akomi ntina niveau ya sport, abeti mpe abeta na équipe nationale. Bandeko na nga, totalaka oyo momema na biso esalinga mpasi vraiment. Bandeko bayoki eza histoire vrai. Lelo okomaki sikoyo ndenge nini équipe nationale? To ntango otali papa lupango eza te, parce difficulté ekoti na famille, mais oza mayele malgré tout, otravaille makambo ya badocteur na bino wana otangaki, mais esali nini okoma sikoyo na équipe nationale? Bon, ntango bakati lokolo, tozongi ndako, naboyaka na lisi kobima te. Do eloko bongo te, nazalaka na ndako, bato basala elo lokolo, mais ezalaki mpenza facile mpe te. Eza kaka botuteka lopango, asa eloko te. Nabeta 3 ans na hôpital mpona nde olinga te bakata lokolo. So basali oyo esimbi te, basali oyo esimbi te. Nasala 3 ans, 3 ans âge de fleur nga na hôpital, 3 ans nyonso hospitalisation. Donc c'était pas facile. Na nsima nango wana nde bayaki kopropose nga na campus kuna balatisaka ke tokoki kosubventionner 1500 $. Wana kaka papa kaka na mbongo wana, moto akosunga mpe aza te. Bozolekaka na mbongo na mbongo, dépasse la dépense. Donc bayaki kobundana, baluki 1500 $ nde bayaki kolatisanga prothèse. Ntango soki na nde oke kosala bamarche ya prothèse, nde naye okutana baninga na campus, andi kointeresse nga fo ya kobeta basket na biso. Mais otasunda boye na kobeta nango basket yango nde eloko eza te. Natali bango mpe akoya kobeta yango ndeni oyaka na Martyr, omoni tobeta, ekokende to nalati esiko prothèse kotambola nde yango ezonga classe nde mpe nayoke Martyr. Nakomi na Martyr, bon, esali nga bien moko namoki mpenga ambiance moko ya bien ezalaki wana. Mais soki nayei kobanga non kokotya balongo ntina na ndona nakokoka te, okoka te, olemba lemba. Mais coach Claude, je salue mon coach Claude, international coach, abengaka nga question liboso akozanga: "Olingaka sport?" Fc nalingaka. Wana coach na bino oyo place okutanaki nango? Abengaka: "Soki kaka olingaka sport, okopratique yango." Nayaki malembe malembe. Donc coach azocoacheka bango nde baza bakolo coaching, aopesa ba courage lelo kosesa. Malembe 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 nde nakomesa na équipe ngo mpe kobeta basket, mpe komeka malembe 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 di Kongo liboso tosi première place. Merci international mpe mana. Voilà, topemisi nano mama l'histoire, l'histoire vraie. Omoni bémission fo ezalaka boye, ekotaka bakirage makila, donc ositi bachair de coq oyo nalobaka, bachair de poule ezobima nga. Merci. La bomoni sikoyo ndeko na biso ya mwasi. Ntango aye sikoyo akomi na niveau ya équipe, coach wana azoencourage ye kaka, azopesa force. Merci mpona coach, coach Claude, vraiment merci, félicitations. Bacoach ya boye nde bapesaka motu force. Yango moni, merci na Ibenge lisusu mpona nini nde babaka coach coach. Donc to bazobengo papa coach, donc ozocoache bana, ozolakisa mayele. Félicitation. Tozoka avance, émission eza telema kitoko kuna mpe tozowela temps mpona minute, mais tokosala nini? Tozaka na droit, faut toloba. Mama sikoyo akomi wana, papa papa abandi bale. Tozocontinue susu question nde bake sikoyo du Congo ende kozala ndenge nini? Bokoma sikoyo kovoyage mbala moko, papapa bobeta mpe boganye mpe ti. Donc wana mpe oyebi na bien nano te, ozobunda nano. Claude Claude, moto ezobeta kaka. Nazobunda, mais nazalaki siko na volonté, mais azopesanga mpasi ya moke cours, ya moke entraînement. Cours des fois mpe noya cours te, noya entraînement te, naoke cours. Balinga bango koloba: "Ah, mwana ngo akima akima." Bocomprendre ke na cours na entraînement sont vraiment difficile. Soki bozomona nazoya, soki batemps libre ezali. Première année na nga, tobetaki tournoi, ezala parmi basélectionné, baosélectionné ngai ya kobeta de tournoi. Gloire à Dieu, Seigneur. Bagarçon ku babela biso: "Ah, biso bagarçon tozonga na coupe, bafille tozondima te kozonga na coupe." Grand ok, tozwi première place, bagarçon première place, oyo ya première place toyei kozwa deuxième édition. Donc na FECOBAF boza département nde tolobaka wana ya bana basi bazali, bana mibali mpe bazali. Donc bino boza bongo na kati ya FECOBAF, na fédération na bino. Donc kaka neti kaka neti bato oyo batali yanga bana basi na bana mibali mpe bazali. Oui, na FECOBAF toza na bana basi na bana mibali mpe. Tozaka biso moko te na Kisasa, toza baprovince. Mosu autaka Kisangani, mosu autaka Lubumbashi, mosu autaka Sud Kivu, Goma. Donc FECOBAF eza mpena grande étendue, namoni eza. Nde monaka équipe nationale nde section fédération nde eza so équipe nationale, mais tobetaka badi Congo parmi baprovince. Donc naza trois fois champion du Congo na basket. International. Trois fois médaille d'or, champion du Congo. Ouais. Mais est-ce que président comment président eza nani? Parce que président po asimbi ye moko. Esali mon président GG Kizubanata. Kizubanata. Président alingaka te tolela, alingaka te mona biso na mawa, alingaka to na esengo. Abi esengo ndenge ezala mona biso na esengo, alingaka mpe tozala piaka ye. Président na apiaka moi 100 $, GG Kisubanata. Ah, je l'aime, mon président. Voilà, merci bien na président na biso GG Kisubanata. Balobi zala wana papa ya bana ebele. Balobi ozala kwa papa baorphelin. Tala kaka baorphelin, baza bana ya Nzambe. Soki osungi bango, yana kokotisi Nzambe niongo. Soki Nzambe akosungo ndenge nini? Merci bien, ozosunga bandeko na biso. Tomona lelo mpena na fauteuil, ezosala bien bandeko na biso ya handicap. Mais opesi che fédération oyo, faut totombola Feco, FECOBAF, totombola yango. Pourquoi? Parce que eye na bainnovation ya makasi mpe bazopesa force na libanda ya mboka mpona drapeau na biso. Mais tokokeki mpe no bino bandeko biso mibali nde bokei, ozangi bandeko mibali bakendaki kobeta na oyo nini kuna, baye mpe na mwa eloko mpe ya lokomo. Avant toya na mamwa médaille na bino mpe bandeko basi mpe, biso mpe basi tozwa nde ezala na titane nekuni. Olobaka bangiste, bandeko mibali batelema, bandeko bakoganye basi, biso mpe koto tobi biso mpe topesaki bachaine mbongo ebele koleka bango. Donc bandeko mibali bayaki mpe na mwa makambo ya bien, lokumu moko mpe toyokaki na Kinshasa. Bango mpe babetaka lokola bino, me baganyaka mpe. Oui, bandeko na so mibali U23 non senior bautaki, pardon, U23, U25 bautaki Éthiopie, bayaki na médaille. Bautaki Thaïlande, bayaki na médaille. Président de la République ayambaki biso. Nayebisa yo, ezalaki ndenge. Fatshi Béton, numéro 20 toujours. Merci. Président oyo areconnaître biso, asali mpe lelo toza fédération. Soki lelo tokomi na siège, grâce à président Fatshi. Donc ah, Fatshi wumela, président wumela, président mpo yo nde, yo nde makambo. Merci papa. Moni vraiment bazosepela na yo, papa na biso numéro 20. Balobi en tout cas toboti ebele. Owapi bamama bazokende, bazobota kote ebele ebele mpona bolamu osalaki, babota ofele. Tosepela maternité, olobela te maternité ofele ya malamu. Eza susu nini na force oyo osalaki? Bandeko bake, babeti na bathaïlande, babetibeti, baye na bamédaille, babeti. Otomboli fédération na biso. Lelo tozomona FECOBAF, otomboli yango mpo esala mosala kitoko. Donc esali babiloko ya bien. Lelo Oui, tose retrouvé, tolalaka na bahotel, tofuta ba 20 000 $, ba 30 000 $. Mais lelo, grâce à président Fatshi, Mwa geste oyo asalaki, toza mayele, tosombi lelo esika na biso moko, toza na siège na miniti oyo. Te, tika oloba boye. Toza na siège na Donc bino boza na siège na bino. Ah, Nzambe. Bantongo bana Bandal, toza na Bandal wana, siège na biso na Bandal. Siège na biso. Na bis. Donc lelo toluwa suba esprit de vie te. Voilà bis. Donc nyonso na grâce à Fatshi pe. Bavalide kutu baza na bis te, baokende aéroport, basengaka biso bis. Bana ba mibali. Te, bana mibali ba biso toyaka eloko moko. Bavalide. Équipe nationale bavalide. Bana bis te. Bango babetaka basket, baza makolo na bango normal. Sene, nalobi amoni ndeko na bino alobi na sens ke bocomprendre kaka ke bango na mwa Nzambe basungaki, bakutaki na chasse wana mpe mokonzi basalaki mwa nini, babi ntango tozoswaka tobombaka mpe oyebaka mpe mwa nini. Merci mingi, naloba na bino ka bosabone toujours là na Kin Makambo TV. Fe na biso Musa Lukombo kata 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 na coin wana elengesa na coin ki Kwanza ya kobosana te, asalaka service te kitoko, akataka mosuni bien kule mayo yango tosepelaka. Soki ba désavantage nini oyo okokutani nango na mosala na bino oyo bosalaka, po tomoni ba avantage oyo fati déjà toseretrouve mo motuka mwa lupango, soki ba désavantage nini oyo bino bokutani nango? Avantage na ngai ya liboso, omoni médaille oyo, médaille na utela na Maroc, yango ezalaki ya athlétisme. Ngai moko kaka, ngai moko na RDC, ngai ozalaka médaille nga moko le 8 mars, journée internationale de la femme. Mais nazongo différente esika nayoka yango. World Para Athlétisme, non, World Para Athlétisme, le Grand Prix ezalaki yo ozalaki la seule oyo asoki yango. Je pense que bapesela yango wapi? Na Maroc, ezalaki na Maroc, na Marrakech. Na Marrakech, donc na province ya Maroc toya Rabat ezali et puis on a province nango. Vraiment c'est bon, toza s'allonger, tozavance. Okopesa mpe vraiment la bandeko na batali yo, baleli, bato bamoni mawa, basepeli na courage na yo. Bon, toyeba nano métier nano lelo oyo otangelaki wana, okontinuaki eza nano nini? Explique bato bien po si rester. Métier na ngai, naza technicien de laboratoire, osala na mère enfant de buku mpo topema te, saturé, maternité gratuité, donc tozopema te, plein, donc non, tomona te. Merci international, merci Fatih Beto, tosaloni pour la minute assistant déjà boki biso kuna Chris Color. Donc opesi numéro na yo, opesi mpe badédicace na bato na yo, ezalaka mpe bien po tosisa biso na biso. Bon, ndenge nalobaka boye, je salue monsieur Kazadi, azala reconnaissant ntongo tosali mosala, mbongo na suka bimisa yango na Monsieur Kazadi ya ministre ya finance. Ouais. Ministre ya finance. Donc il y a des fois namona te bakambo, nga namona te bolas. Wana désavantage na bino. Désavantage na biso. Donc désavantage eza mpasi. Mpo nini babi na ministre fungola, papa oza papa, fungoli mbongo, mbongo ye na sport, papa na biso Kabulo alapesi koto kuna. Oh, papa Kabulo kitoko, tozalaki na etina gana na Accra, donc ouverture ya conférence, tozalaki na papa na biso ministre biso aumela ya sport. Mais monsieur Kazadi nde faut aluka bongisa avant tozwa mbongo, faut tokesa trouble, ça se fait jamais, seulement ici ce n'est pas bien. Kotwana mpenza aluka rangele biso. Vraiment place oto arranger. Pourquoi? Parce que tozomona lelo oyo na bacameroun, tozomonaki non, on célèbre mpe ke non, baféminine na bango bapesi bango mwa célébration ya nini, ya baballon d'or. Tomonaki Eto aza wana, abengisi bato bacélèbre bajoueuse na bango ya basi. Mpo na nini biso te? Totali na fédération na biso ya sport, mpo na nini biso te? Totali baministre na biso, mpo na nini biso te? Totala mpe ke bandeko na biso basi basala mosala boye, lelo oyo asala mosala makasi, mpo na nini biso te? Opesi numero na yo, oboki mabanga na yo po esala bien, tokata émission, totiki na 2 minutes. Numéro na ngai eza 089 69 0 0 0 96. Bon, mabanga na ngai eza, je salue notre équipe Andy Basket nyonso, donc bajogo nyonso, rendez-vous ebengi bino nyonso, osepela kotala biso le 24, toza na match na 7e ebe wana, donc osepela omona spectacle aya kotala. Je salue ma famille, c'est tout le monde, babebe na nga baexcellent, baplin, babebe na nga nyonso na loba. Est-ce que opesa wana yebi ke miniti eke nango mosika, mais oboti mpe déjà, po toyeba mpe oboti déjà, tondeni mpona mwa mpe mama bwaki bote ezali nano, tozoyeba te papa mpe azali to aza te, talaka makambo yango. Bon, nabali te, na célibataire. Na célibataire, naza na mwana ngai moko, Blessing. Blessing a mosika. Ah, Blessing, vraiment totala minute, vraiment à chanter, à chanter Blessing. Donc toza wana, tosiste biso, mais numéro si bazwaki me bandeko mosusu namoni otangi bango te, baza ebele, bayaki ya bafanatique. Oyo bafane na nga batikanga te, wana Jeko Blaise, Susi Senga, Didi Senga, Emery Masembo, Norka Salem. Baza ebele. Baza pene ebele ebele. Mama na biso namoni mama député. Mama na biso député communal Chimène Lutete Mayamba. Donc numéro 105 tobosani te, toke na ba député na biso. Député na biso provincial. Ye moko docteur Faustin Mulamba. Numéro 87. National aza numéro 4. Winnie Kipembe. Oh, bango nyonso baza wana. Wana wana na biso depuis France. Ya nanga moko Vini Mbele. Bon, je salue de très loin là. Tobosani peut-être député na biso national. Pichou, Dorta Pichou. Donc, ya boye bazwa numéro 61, donc votez massivement. Toza kala mpona bino. Donc nalingi bino mingi, bafani na ngai, nayebi te. Liloba na suki eza nini, ndenge bato tobotala mosala osala mboka oyo? Donc tala kaka. Donc maloba na ngai, faut bareconnaître biso po tobundela mboka. Okola médaille. Et puis yango oyo namoni na kombo yango oyo, kombo, donc ah, nazobundela mpena mboka boye, yeyo bamédaille mpe ezali yango oyo tomoni. Oyo à peine touti kozwa yango, tozwango na Ghana. Oyo ya Ghana. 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 Donc kala te topréparé na Ghana nde tozwaki troisième place. Donc préparation eza na Tokyo, soki na Tokyo. Tokyo na Japon. Na Japon. Mais bobetela yango somo mpe na batokyo wana déjà? Oui, toza na Japon na 2021 na athlétisme. Voilà. Tozonga Tokyo mpona préparation, tobike kosimba mpo toleka Jeux paralympique 2026 na France. Merci bandeko na nga. Voilà, nde naloba na bino kaka, balobi tosabonner toujours na Kin Makambo TV, bokozala décide. Simple serviteur na bino touché alinga ye yo, nazala mpona sepelisa bino. Nabosani te, balobi Chris Color, assistant ya ndeko na nga mpena Babu Image, baza na mobali ya mwindo, mwindo ya ngolo, mbali kitoko, aseki mino pembe oyo ebotama na Ivoire ya yango wana. Mama Ester Botambia, famille mabota, tobosani bino te. Bosabonner, babi Fondation Love Mboka, famille Fanabia, babi tovote toujours Nanu Nzau na numéro 33 na Bandal. Ndenge ezali mona moto aza na badéputé na ye baleki tellement to Jatili Ngobila Mbaka yayo yango wana ve na biso. Ndenge kaka ezalaka, balobi tozala wana koda mboka ve na biso masola, tobosani.